kanga maman Rachel na kanga makina Bénin. Message Jésus Karaké, to remercier président de la République, to comprendre que RDC Zambo Kamunenembo et Mboka Makai, donc to sepeli po à Balobaki lelo ba réaliser, donc Sengoton Dibso Makasi. Donc to sepeli à Makasi po to zaki na ba tracasserie et belé. Mais le lot chef de l'État soulagé Bisso dans Zamba Fambola. Je suis le Mungu Sala, Mungu ni wa majabu, Mungu atabaki ya Mungu. Kuyote anatutende ya ndani ya mugini ya Bene, anatuchunga, anatulinda. Hakukua mwenye aligonja wala alikufa. Mungu anatuponesha vrema, anatupigania vita, anatulisha bien. Tunashukuru gouvernement yetu. Kwa president yetu unani Felix Tshisekedi, anatusaidia vrema, anatutosha ndani ya mugini ya Cotonou. Tunarudia leo Congo. Kufika Congo, vrema tutashukuru Mungu juu tutengia kwa manyumba yetu. Vrema shukurani zimurudie Mungu, na Mungu aendelee kuchunga president yetu, aendelee kuishi milele. Amen. Na remercie Nzambe, Nzambe sayi so tazo da kadre mona mboka Bénin. Nzambe wana sayi so mamba mineni parce que to yaki potozo nande ngizele kamaki. Nzambe wana ngia simu mokonzi, mokonzi ya mboka mutema na ye, ansimile loto songa na mboka na biso, tokuta na bana na biso, tokuta na mibai na biso, vraiment naza na estengo. Nzambe abatelo papa Félix et a ba excellence sou ya ebele na bolimo sali, biso to rejoindre ba famille na biso vraiment. Merci papa Nzamba Pambola Ramona. Je remercie d'abord Nzambe pour la salibiso ngolu rêve comme réalité ayoki kolela na biso a réalisé au ekopisami lelo et puis na ekopé sa merci na chef de l'état na biso Fati Beton pour la sali que lelo ba rapatrié biso to sali 4 mois pratiquement na confinement à na Cotonou. Lelo, ndoto e komi realite, tozo zonga ko rejoindre ba fami, to tika ki bana, to tika ki mabota, to lelaki lelo ko lela na biso yokami, gouvernement tindeli biso avion ye ko zwa biso tozo zonga, donc lelo toza na kati ya ki. Ngai komo na nga mama Pelagie, na li femme commerçante, na kati ya mboka wo Bénin. Na yaka Bénin, sa ba trafic na ngai. En tout cas, nazo senga merci mingi na papa président Félix Tshisekedi na oya salili biso tozo mola ngolo tlisi ki to bundi to lebi to leli to sin ba video mais le loyo va dire que jour J moins 0 tala biso le tozo tozo à aéroport tozo ba biso mon côté tozo ba ta Sénégal ba kanga na Sénégal na ba kanga na Lomé na Togo na biso tala bango papa to sing si merci papa merci to le lo tozo la na ma famille na biso le lo to mona mi bain na biso mona bana biso tozo na sengo makasi tozo sika ka be merci papa na oyo ke li biso to le kolé na biso et comme il m'a toi na yo yaro to sengo merci papa continue musa na yo bolza ma pambola yo a pambola yo a pambolo ko le kan li boto no mobimba bo pambo ma eh papa la sengi pamba sa dernière biso merci azali papa malgré mi kakata no malgré mon pépé yaki mbonge ye mais papa telemi kaka ngui abi bazali bana na ngai atiki biso te amuni na biso ti na suka na sengi merci équipement ni computer na bomo bimba na sengi bomo merci ba papa Willy ba papa Vincent bango no so merci nzama mona bango akanisela bango ambassade na biso ya RDC na kati ya Bénin entre autres ambassadeurs papa Vincent papa Pierre papa Willy na bitumba o bobundi po lelo biso to zonga vraiment na remercier bino nzamba pambola mabota na merci merci nom na Nzambe pour akomi biso mo kino pour na souffle de vie na pesi biso merci na président Félix Tshisekedi na po asali po na biso ba mama Bénin kokangamaki awa tosali 4 mois nde lelo asali po tozonga na mboka merci na yo merci papa na po osali nzamba.
c'est grâce aux efforts du gouvernement congolais à travers le ministère des Affaires étrangères. Et par ici, nous voulons dire merci au président de la République et leurs excellences, messieurs les ambassadeurs de tous les pays, qui nous ont regroupés ici à Cotonou pour rentrer à Kinshasa. Nous lui disons vraiment merci, Papa Fatih. Merci. Merci.